répandue dans le monde entier. Ici, Papa Mbenza, Toyoki Makambo ya 5 mois. Ezali devoir bapesi biso, ezali ntango na biso ba jeune, tosimba makambo oyo, tosala misala. Epesa biso makasi. C'est vrai, crise ezali, pasi ezali. Biso pe na mabode na biso, tozosenga Nzambe afongola. Po makambo ezali minene. Misala ezali nano ebele. Makambo mazali kolia. Oyo elingaki esalama na 60, esalamaki te naza kozongela likambo wana. Nzambe soki apesi likambo tosaleli yango te, alors biso nde toza niongo. Niongo wana toza nango, biso na ntango wana tozalaki te. Malgré tout, botamaka me bato oyo bapesaka bango likabo basalelaki yango te, ezali pasi ya biso nyonso. Me toyebaki batika bafamille, mikanda ezali. Kokangama Tata Simoki Mbango na ye banda 21, mikanda ezali te 60 indépendance ekati na biso. Bato wana soki bafuye bakomona likambo nga aza kolinga ko emonana. Po soki emonani te, Nzambe ayelaka na malembe te. Kamba Nzambe yaka na makasi bongo te. Soki bomonike na tovandi kimia tozelaka. Kambona ba papa témoin. Kasi mwana bibisa likambo wana ezali te, ba continuer kofuye soki ba moni yango baya koyebisa ngai po ekangama makasi. Ndenge alobi ba mosusu bakufa, ba mosusu na bakufi te. Pour la recherche, biso bakimbangisi tozali koniokoma. Oyo biso bato tozokobebisa, biso tozokobebisa te, toza na niongo na Nzambe, biso tozokobebisa te. Oyo nyonso ye alobaki, soki to répondre, oyo nyonso bakangaki, soki esalami nango, biso tozokobebisa te. C'est le contraire, tozosambela po kimia eya na mokili. Biso tozo comprendre te, toza na niongo monene. Tosalaka mbeba mingi pa ya Tata Simoki Mbango. Salaki bambeba mingi pa ya bapapa. Diwa ya papa Mfumalo, papa Diangenda, batu basepelaka mingi. Ye mutazo ko déranger. Est-ce que kilo lolo ye kam mutazo déranger? Omoni sike makambo ezali to bongisaka te. Po baza koloba biso tozobebisa, biso tozobebisa te. Kambo Nzambe soki elobami bosalela yango, so bosaleli yango te, mpasi ekozalaka. Me biso tozali kobebisa te. Biso toza kolanda. Vile awa biso wana nkamba sima esili bandimi ya bato bazosala mosala bazotinda. Est-ce que lelo tomoni sima be tomoni te? Tomoni te be tomoni te? Biloko ya tomoni be tomoni te? Bato bazosala be bazosala te? Wongo likambo ekangami wapi? Biso toza kobebisa te. O baleka kalande babebisaka bakokisaka mukano wana te. Biso tozosambela kimia yana mokili mobimba. Me toluka likambo ekangami wapi? Ngai kaka te, biso kaka te. Eza na mikanda. Lelo soki tofuye tala likambo yango oyo. Me biso tokobanda te soki euti pa na bino te. Toyokani bie toyokani te. Est-ce que biso tobombi? Nkamba aza koloba te.
Le vote, bandaka kana 51, te 59, te 60, nini bokangaka, bakor nini basinyaka. Suye monene nango. Parce que si la kate, esili. Comme Zambé c'est à l'oubi, aleki. Hein? Eza na mikanda baluka kakanga na okota na ngate. Soki na poto ba dossier ezali, awa pe na biso ba dossier ezali. Soki awa ezali kuna pe wango ezali. Baluka. Parce que pona biso nyonso en général. Ngana koloba na ngate. Ngasi na bimisi likambo. Nkamba lobaka te na lobi. Bozo kolanda biso pamba. Kuna bobongisaka te. Kasi basala bo hop yangenda. Basala bo kamba sali bo te. Bino moko bofuye. Nini ekangama. Boyokani nini bosalaka. Alors pona lelo toza na mingi te. Koroki bozali biso bende lezo prepare na nkamba. Nyonso ezo kosalama oyo toza komona esi eloba makala me eloko ezosengama tokokisa yango. Lingomba tata Simo Kimbangu aza na problème te. Bikambo ye na mokili bakoko na biso bandimaki yango. Bakoko na biso baskangami. Bakoko na biso bamoni pasi. Batata na biso bamoni pasi. Bamama bamoni pasi. Lelo no Kimbangu mutaza ko bebisa. Elo ko biso to bebisi. Poete baza ko kani la biso butu moi. Mais likambo ezali esika mususu tango boyokanaki biso tozalaka te osala recherche boyeba likambo etelemeli wapi oyo tolobaka te lelo tosali nini mokili bolanda biso mwana tata Simo Kimbangu asali ne mabe te andimaki ale bendele biso tozo kopepisa yango na nkamba. Bendele ya Nzambe ekopepa na Yerusalemu ya sika. Mokonzi ya Nzambe etelemi, moyindo sepela. Bendele ya Nzambe ekopepa na Yerusalemu ya sika. Mokonzi ya Nzambe etelemi.
Merci Koreki. Likamboza ya solo. Soki tuza koloba ntile ezali. Kobana na 21. Basambisi tata Simon Kimbangu. Akoti baboloko. Basali mikanda ya ndenge na ndenge. Enquête esalami. Ayo kukufa na 51. Bamama Mikala bazongi na 59. Kuna kolakisa ke balongi. Nini bakangaka banda kala papa kuruta zo kende poto kozonga ko kende poto pona kende koyokana makambo bakendaki koyokana bawo bapesaki makambo basaleli yango te. Papa Lengela zui musala na ye lingomba ebimi etamboli mokili mobimba amonani kaka mutu mabe asala bo yangenda bebisi mokili asala me oyo bokangaka tango bokangaki tata Simon Kimbangu eske bosaleli yango sika makambo ekangami oyo bakimbangisi batu mabe oyo papa Simon kuna nankamba zoko bebisa oyo kuna papa zako abebisi makambo te kolo Yesu na tata Simon Kimbangu bakangaki likambo tata Kimbangu aye bayokani asali musala na ye alongi bapapa basali musala na bango balongi batiki yango biso tosala totonga Yerusalemi tozosala te tozosala te tozolonga te tolonga te ebongo yo mwana tata Simon Kimbangu mabene ni osali ezali ezate tozo kobomba biso pamba tozo kofinga mapamba oyo bakangaka kasi ko kangili kamona moninga okosala nini osalela yango biso toza kozela kaka lelo yo porte ya Yerusalemi eza kofungama nga toyokanaka boye na tata Simon Kimbangu likambo yango na ye kotika tango ya mize yango oyo biso bamindele toyokanaka boye na loposo mwini tokosalela bango boye kasi buya ezali bi ezali te eboko biso tobebisi nini eloko te c'est le contraire zala na niongo na moto kasi na nzambe te bapesi yo devoir soki osali yango te mokolo bokokutana byo bokokutana te bokokutana wapi na ntumpa tête à tête ndele moko alobi na nyokolaki loposo mwindo mingi et surtout Simon Kimbangu soki nakufi eske akoyamba ngai amituni ye moko donc azaki sire anyokolaki bato mingi me koleka nde Simon Kimbangu soki nakufi eske akoyamba ngai sala na ye nyonso olingi ntango ozali bomoi me soki okufi ayaya kambo nde ezalaka kuna awa te kasi biso bazokanyela biso tokufa lelo lobi mosika likambo te biso misala batata tokotika te boluka esika likambo ebebeli soki bomoni yango boya kotuna biso mpe tokorépondre esali boye na boye bosalela boye na boye abo donc bajeune kaka toza koloba toza bato ya pasi te nzambe esi abongisaki makambo nyonso soki eza kokokana te biso moko bao bapesa devoir wana bango batikana na likambo me mingi si bakufa me mingi mpe baza bomoi biso toza kozela kaka batata bazeli bango bazeli bakei biso bana bi bakoko tozali awa toza kozela
soki baye komitika en tout cas likambo ezali boye na boye bon nani akosilisela biso likambo wana atel tokende komona ye tokokende ngona koboya te même ezalaka na États-Unis soki olobeli nkamba tokoyamba yo kaka yala kotika likambo wana ata ozalaka na mboka niyo même kuna na likolo yaka tokoyamba yo kaka po tosilisa makambo bana simoki mbango bazali koniokoma mingi pasi eleki tolalaka lisusu te kuna ekwei kanda kaka bakende kobuka place ya bato batongi bamoni pasi yo kende kobuka mokolo yo kotika mokili nzambe kotika yo otika yo te sala na yo nyonso olingi kasi kuna tokendaka nde makambo ezalaka kuna ya seko nde yango wana sika ya ntsintsani biso bato outi kini bozala nanu nkamba asopa oyo ya ye gere ezalaka batata na bamama toyebi te soki apaki ya kolonga soki afiki ya kolonga bino moko batemoin Kinshasa oyo oyo ya kolonga po betele maboko aletia basani bapaki bazali bongo bamongo bazali bamongo batiaka milongo na apaki ya Kinshasa na bamama africaine banani baloki mingi bango moko be baza na ntinsani na bango tiaka motema voilà lelo tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen.